Ye bato aza mwana Nzambe. Nayebi biso oyebisa Fally ya bato aza mwana Nzambe. Fally asala eloko te. Ye frère ayeba mabe nini asala. Ayeba mabe oyo asala. Mabe o oh, ebongo nani? Frère ti ayeba mabe oyo asala. Bon frère asala mabe frère. Ah, ebongo yo ozokende boye ozobeta te osala boye esimba te oya boye esimba te. Il faut sosola. Akokende tato mpe na cimetière ayebela. Asosola nini frère bato mwana Nzambe. Akokende tato na Marie Makesi. Il faut luka akende tato na cimetière ayebela. Oh, cimetière ça. Ah, akesenga tato leki ne pardon. Sosoli donc osi ososola bokoyebela. Quand tu fais ekola ba concert esimba te c'est-à-dire que oza na mabe ezolanda yo il faut oyeba mabe nini yango osali tous les moyens nde namoni na angola wana bato tu bakoti ah, papa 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 tika tika yango na bato eh, tika masa na ngai eh, papa ne touche pas mais wana masa na ngai te. Papa botika miziki so bomoni esimbi te boluka te ke oh, bokosela moto awa aza na moto bokosele makambo oh. Atika akoki te. Ebongo pourquoi koakize moto ayebi eloko te? Oza handicapa bongo lima ezali bayebi bala nsima toza na yo bala nsima otielinga mpena ndule mpo ekendaka na ekendaka mpena na elengi mpena na ndule ah. eh, talaka eh, ezali. Très heureux de savoir que vous êtes si nombreux en train de nous suivre sur votre chaîne MJ Télévision. Très chers amis, merci et bienvenue sur votre chaîne MJ Télévision. Vous avez télé la de partout dans le monde entier. Junior Tao à la présentation. Comprenez que toi qui ça, ça, là, na Bandalungwa, capitale ya musique, Bandalungwa, commune ya Bastar, là où Fally Ipupa, Abima, là où Wenge Ebima et Salema. Comprenez que aujourd'hui, on va parler de l'artiste Fally Ipupa. Donc euh, déjà, je vais annoncer mon invité. Lui, c'est Maître Paille, ami d'enfance de l'artiste Fally Ipupa. Ensemble avec lui, Togo Solo là, c'est concerne Fally Ipupa. Et puis moi, mosusu ya mike mike, enseigner comment Fally euh, aza na kati ya Brazzaville, donc euh, akendaki mwa bashow moko na Brazzaville, mais akoya Kin, après atonga sur poto. Donc euh, vraiment, sans plus tarder, je m'en vais déjà euh, invite, euh, plutôt euh, présenter mon invité, hein, donc euh, Maître Paille. Oh, papa. Bonjour, bonjour papa journaliste. Bien, papa, Ouais, papa journaliste. Bonne santé. Euh, c'était normal, oyebi kaka warrior kitokos. Donc naza toujours kitokos. Bitumba yango ezobetama ya ndenge ya kitokos. Talaka biso mpe bahandikape boga tema baami de l'école ya aigle. Talaka banda bomwana tokotika vidi te, tozobeta kaka. Voilà, bobeta kaka. Boza ebele botala biso. Merci na bapartenaire, basponsor. Merci beaucoup à Kimia Shipping, agence ya moko Kimia Shipping Canada, Bruxelles, King, vraiment tina colis na yo, n'importe quel colis ozongo avec assurance, avec l'honorable Prince Tukuzu, Maman Mami Wanja, la première dame d'Orléans. Merci beaucoup pour votre confiance. Vous êtes les Okojr na euh, Okojr na Bordeaux, euh, na Bosani te lisusu. Donc euh, balobi euh, Prince Tukuzu l'honorable na nazongi lisusu oza ebele. Vraiment euh, vraiment euh, Maître Paille. Oh, Mobutu. Nazwi yo lisusu lelo. Ah, ngai en forme toujours. Ndeni santé, ndeni makambo. Santé pepele bafaire mpe moke moke na moke moke tozalaka toujours bawario tozela kaka aigle aza nano na batournoi amboya ebele ebele mais toza kaka bato tosi tomela mai ya pio tokitisa deya mitema toza mbangu te tookima. Alain Kanda otala biso ya depuis Bruxelles. Ah, napesi ye bambote ebele na bisika azwami. Alain Kanda, Alain Kanda, bambote ebele. Tala kaka yo tokos me kobongisa babeki te. Alain Kanda. Voilà, merci. Mais Maître Paille, tosolola Fally Ipupa na miso na Brazzaville. Omoni azosala, azobouge mwa trop Fally Ipupa na miso na Brazzaville. Toyebi te na Brazzaville, c'est pour quelle cause, aki osala nini tosala na Brazzaville. Bon, Brazzaville oyebi aza moto ya bato, aza mpe na bato ebele azosunga, aza mpe na bainvitation ebele azozwa, azwa bainvitation baanniversaire, azwa bainvitation bamariage, aza na bacontre ebele ebele, azofanda esika moko te. Omoka mwana Nzambe asali, Nzambe ndenge asalaka Jésus Christ, Jésus Christ afandaka esika moko te, Jésus Christ atambolaka atambolaka partout, alembaka mpe te. Donc azosala makambo oyo batinda ye asala na kati ya mokili oyo, toza na toujours en forme. Déjà le 7 décembre oyo azonga sur na Nantes pour aller dernier concert, non pas dernier concert, parce que soit si Nantes akende mboka mosusu baholande wana tu aoza kuna wana Fally azobouge trop ndenge otoloba wana ezaka mpo apanza miziki na ye to bato bayeba ye to ndenge eza nini but vraiment ya kobeta baconcert na baville différente ya Europe. Te oyo aigle eza te mpo bayeba ye, asa yebana déjà monde entier, bayeba déjà il y a quelqu'un là-bas à Congo oyo asala mpenza fierité ya Congo mpe ya Kinshasa mpe ya Bandalungwa, eza aigle Fally. Donc wana azokende bamasolo baconnaissance, aza na baconnaissance ebele na monde entier, aza mpe na makambo ebele na monde entier azosala oyo etumbo Nzambe atindi ye asala. Donc tema miziki ya pona miziki aya banda yango banda kala, banda bomwana yango omoni lelo ezofuta ye, efuti ye, ezocontinue toujours. Donc bien répondu. Mais tomonaki mpe autaki kosala, c'est-à-dire que autaki kosala koprésente biso parcelle to toyebi te tobenga palais résidence te tobenga na ye wana toyebi te. Est ce que po bato ebele jusque là baotia tembe, est ce que eza ndako na ye to eza na kaka mascara to eza kaka azolue to eza nini? Est ce que eza kuma ndako ya Fally? Omoni palais wana eza villa, omoni na kanda, omoni dernièrement aigle ayambanga, oyebi ke ebele bato bafietolaka bambanga ebele. Non papa, omoni omoni te, boloba lisusu te, te boloba lisusu ebongo wana, ebongo mpo bapale ezali wana, eza kaka po akorge bino, po akorge bino na oyo bolobelaki. Aza simple, aya bisika ebele, mais te, ye aza simple. Na place moko boye eza bien sécurisé, mais Fally obimika na porte boye, mama balabala. Mais aza moto ya bato, aza moto oyo azala na bato, ye akimaka bato te, ye abatamaka bato te. Ye aza moto oyo Nzambe atinda na otoye biso boye, aza moto oyo Nzambe atinda po asala makambo ya Nzambe. Donc azosala baévénement ya Nzambe, akoki kokima bato te. Donc so akimika nga mpe makolo ya te na olandele wapi abi te, naa na bamasa na nga, naa masa na nga maître pai, il faut azala na facilité ya yo omona yanga, c'est ça. Mais ce concerne villa wana, ndako wana, est ce ya mpe na mbongo na ye nde asomba yango to eza na kaka kosaleka nde alobaka? Ah te, bati koloba bongo ya mbongo na ye moko bongo bani miziki lelo asali succès lelo bambongo na ye ebele bongo soki kani ti atongi pale wana bambongo esili, bakoti eza susu ya bakoti ya danger, azobakisa kaka, azosunga mpe tala kaka wana pale na ye moko. Ya balifanto mpo toyebi ke à part Marcosis na baleki na ye, toyebi ke aza mpe na bana mibale, deux belles filles, deux jolies demoiselles oyo abota na mama na biso Niki Barcelone. Est ce que bana wana mpe babénéficie mpe na héritage wana? Bon, wana eza en tout cas eza eloko na ye ya kati, donc wana moya kolobela yango mpenza eza te, wana eza but privé na ye, ye moko ayebi bana oyo. Masala ye okopi mpe conseil okoloba mpe lomo oyoka yo. Nga azwaka conseil ntango tosololaka, azwaka conseil chaque fois. En tout cas bana eza makila na biso, biso jamais tonéglige makila na balabala. Biso ndenge nini ndenge nini toencadraka toujours makila na biso ntango toyebi ke Nzambe atindaki biso mosala malamu, yango faut tosoigne kaka bamosala na biso na kati ya mboka Nzambe atinda biso yango wana. Très bien répondu. Merci. Vous avez béni votre la biso partout dans le monde entier. Encore une fois, maman Mami Wanja, la première dame d'Orléans. Merci beaucoup pour votre confiance. Merci beaucoup, Naomi, surtout pour vous, ça, la pour la biso. Bana na kata MJ Télévision. Vous êtes tellement nombreux, vous avez béni. Merci beaucoup. On reçoit Maître Paille, hein, donc ami d'enfance, il a Fally Ipupa. Mais Maître Paille, Fally, vraiment, aza pointé du doigt na bato nyonso. Fally babi yango aboma misika. Est-ce que oyebi? Aboma miziki ya Congo pwani? Fally alingi su te baninga baévolue, Fally alingi su te baninga babeta baconcert mpo ye mo kaka bayoka ye arenie. Ah, na yebisi yo bongo. Bamosusu baobeta ngai nsi nayebisa yo déjà te, nayebisa yo déjà, déjà tosala likambo oyo toyaka na première fois, nayebisa yo bamosusu bayokanaka te, bazoyokana mpe te. Sikoyo omoni yango nde tokomi, ezalaka moko aza na terrain na monde ete ezaka aigle oyo abeti azomonana te, oyo azobeta yo azomona, omona yango. Mais akomotelemela baconcert baninga, baninga batia baconcert boye. Baninga neti baninga nani yango ko papa? Baninga banani yango? Faut préciser nga bien te. Affaire Egola banda baconcert na ye ya nini oyo ya Palais du Peuple, déjà tomona atelemela yango, vu déjà ya Stade de Martyr réussissa, bamona réussite concert ya Stade de Martyr. Mais ntango aye na Palais du Peuple, batelemeli yango toujours. Fally na nsima, baye susu na U Arena, Fally na nsima, ekomi susu Angola, komba Fally ka ezotangama. Fally bato aza mwana Nzambe, nayebi biso oyebisa Fally bato aza mwana Nzambe. Fally asala eloko te, ye Ferre ayeba mabe nini asala, ayeba mabe oyo asala, mabe ebongo nani? Ferre ti ayeba mabe oyo asala. Ebongo yo ozokende boye, ezobeta te, osala boye esimba te, oya boye esimba te. Il faut sosola, akokende tato mpe na cimetière ayebela. Asosola nini? Ferre bato Akokende tato na, il faut luka akende tato na cimetière ayebela, akesenga tato lekine pardon, bani tato ye moto azobimisa bamakila banini elandalanda ye. Non, mais petit ne moko akufaka kala te, asenga na olekine tato lekine azali na méchant. Bon, ça reste à vérifier, hein. Donc là, tu peux nous dire quoi? Akende koluka na oleki na ye na cimetière, afukama tato, banzela oyo efungwama. Non, paix à son âme. Ivanda na Ntango olobaki Ferre Gola akende cimetière na ndenge nini? Donc ntina ndenge baconcert esimba te, c'est-à-dire que il y a quelque chose qui est derrière ça. À part leki ne akende oyo, toyebi ke Ferre alekisa leki ne mpo na bamoto. À part leki ne akende, asala su mabe nini? Omoni mwana ata pa leki ne akende, azalaki na luyalo makasi, mwa luyalo ebanda oya bien. Banda leki ne akende, baFerre ekoma obeba, efo asosola. Maître Pato, okomprendre bato batala biso ebele ntango Ferre Gola sosola, akoluka leki par là, tocomprendre te, c'est-à-dire que bino bolinga. Makambo ya Fally, makambo ya Fally eza ya Fally, mais soki bino mopanzi na bino ezosimba te, boyebi ke mabe moko bosalaki, bosali. Mabe nini Ferre Gola sala? Ebongo petit frère nakenda, bakendaka mbeka boye, non? Donc olobaki non, Ferre Gola asacrifia leki na ye Gola. Ye nde akoyeba soki eza yango oyo bato baoloba, soki eza yango asacrifia leki na ye, ntango yango akende kososola. Yo nozoloba awa. Yanga mpe nazoloba, nga mpe nayokaki yango quelque part. En plus mpe nayokaki yango mpa bato oyebi ke baya bato ya kotelemisa nga na nzela, baotuna nga oyo neni bino boyokana te, o biso toyokana te na nani? Donc bino mpe boke bokende na kotubela te, boke na cimetière, bososoli, donc bozwi kososola, bokoyebela. Bati Ferre Gola baconcert esimba te, c'est-à-dire que oza na mabe ezolanda yo, il faut oyeba mabe nini yango osali tous les moyens. Nde namoni na Angola wana bato tu bakoti. Fally moto aza na nsima wana. Papa, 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 tika, tika mona bato, tika masa na ngai. Papa, ne touche pas mes wana, na masa na nga te, na masa na nga te, masa na nga akotaka biso. Ne touche pas mes we, na masa na nga akota aigle ko. Ne touche pas mes we, na masa na nga akota babuzo baana te wana makambo. Fally qui est derrière ça. Oh, Fally aza babuzo baana te. Fally ana makambo minene osala, aolandaka bamakambo mike mike ezanga. Ntina musique ya Congo, musique ya Congo évolue. Mutu na mutu aza na na ye boye boye étouffé. Mutu na mutu azosala makambo nde na ndenge na ye. Fally azosala baFerre ne mpe na ndenge na ye. Ya Fally ekataka te, fongo na nzo ya otya kale pa Fally. Mais ye akende nao bacimetière taka ekotubela te, papa. Biso toyebi te se tosala. Qu'est-ce qui montre to preuve eza wapi ke Ferre Gola nde alia leki na ye to ale asacrifie leki? Mais soki makambo oyo eleka te, natala leki nanga akufela na bakanda nini, na misosola nanu. Ah Nzambe, okosunganga te oyo baFerre nini naosala oyo ezokende bien te. C'est ça, faut ososola. Donc kososola wana, Ferre Gola asosola. Mais masala ngai, faut oyeba, grand journaliste, tobeta makambo ya aigle bango kuna, nasi nayebisi yo déjà ti basosola. Non, tobeta makambo ya Fally. Moni makambo oyo ezolie ekende na toujours comme Fally etangama. So baotya kombo Fally, so baotya kombo Fally, en tout cas wana nga na ofache makasi. Bango basosola leki nanga pourquoi akufaki. Nakende nano natala nano nani mpo ntango leki akufaka, sango epanzanaka, mais aleki, mais sango ekendaka, peuple ekendaka na sango nini ke ye aleki, aleki petit frère na ye. Mais wana ya makambo na ye, bon, eza confirmation te, mais aluka bafrère na ye ezotambola te. Pourquoi baconcert ezobetama te? Pourquoi? Mpo ya biso ebetamaka chaque fois. Biso Fally, baconcert ezobetama, mais eleka inaperçu. Baconcert ebetama, barido baconcert ebetama, bato baozalaka te, basalaka bapiaka ndenge biso mpe tomona, nde toyoka. Ah, biso toza bato ya bapiaka wapi? Sikoyo tosali nini? Toza na Braza, toza na Braza. Ekipe oyo etikalaka na Kinshasa elandi eza kuna na Braza na Aigle. Akitaki na Braza, Aigle azalaki na Braza, abeti na Braza. Kala te tozolongwa Kinshasa, tozomata lisusu, tozongela lisusu bacontrat oyo toya nango, baholandi, banini banini, bamikili wana tu. Bosiko tozobeta te ndenge nini? Take bacontrat yali, soki toyobeta te, toya kovanda na biso na bakini, tozwa mwa mopepe, topemisa nano nzoto. Mais dema bacontrat eza trop, makambo ya trop, yango toujours mosala, tosembola kaka mosala oyo Nzambe atindaka biso. Le fait déjà koluka koétouffe baninga, ye moko mpe makambo mpe ezopesa te. Te, ezopesa ya biso toujours à la ligne, nous sommes à la ligne. Tobetama awa, eleki kaka boye, kaka elekaka boye na persi, maître Pai. Eloko te, papa, tozobeta, tozobeta. Tambola na terrain, oza na terrain ti ozoyoka nani? Ozoyoka nani? Ese nini ya Angola wana oyokaki yango? Tata kaka ebeti te nde eyokani. Ese oyokaki concert moko eza na Angola? Moto akiti na Angola, bato baye bayambi. Mais papa, Kinshasa bato bayokaki te, Congo Kinshasa bato bayokaki te. Bayoyokaka ntango ebeti te nde bayoganga sikoyo. Mais koma Fally ebima kuna, yango omoni bazopointe Fally. Bakopointe ye, mwana bato asala eloko te. Ne touche pas mes ouais, ne touche pas mes ouais. Nani ouais? Aigle te, osimbeli nga Aigle. Ah papa, tika ye na bafere na ye, bino mpe bosala makambo na bino. Mais maître Pai, makambo oyo ezokende, ezokende vraiment mabe. Makambo lelo Fally Ipupa, oui, nous on félicite, on félicite, on reconnaît grandeur ya artiste Fally Ipupa, mais toujours toyoka kombo ya Fally ezozongaka na bamakambo moko boye, ntango mosusu ya bien te, oyo ezodérange bato. Ah, toujours akomba Fally. Pourquoi lelo toyebi te? Qu'est-ce qui fait que lelo komba Fally etangama na bamabe nyonso to toyebi te? Pourquoi kaka komba Fally ezonga na bamakambo nyonso to ya mabe? Te, mbuma kitoko, mbuma ya kitoko yango babamba yango mabanga. Mbuma ya kitoko eteli na nzete, yango babamba yango mabanga. Biso mpe tokoki répondre bango mpe te. Yango bango bame mabanga mpo asali bino eloko te. Baza mpe bahandicapé mitu nyonso, bafrère no esalemi eloko te. Ifo lobaka kingani oza handicapé mutu, mais bango bafali osala eloko te. Makambo nde ezosimba te wapi mwa bahandicapé bongo. Tomoni baémission esalami, babureau ya baartiste, neti bureau moko ya Ferre Gola accuse Fally, aza kongolo. Asali nini? Accuse Fally ke ye moto aza na nsima makambo wana. Ne touche pas mais ouais, soki accuse Fally boye, aza na nsima makambo wana, ye aza na preuve? Aza handicapé bongo. Bon, Trésor Kongola handicapé. Mais bongo accuse moto ayebi makambo na bino te. Yosalaka les politologues. Papa, yosalela makambo na yo, salela makambo na yo. Moto azosala makambo na ye, pourquoi baasala makambo na yo ntango banaye makambo no ti okóma na suka? Botindi na bakuluna et puis bonégocie na bato makambo wana. Wapi, na Angola? Na Angola, ouais. Ah papa, tika bongo, mboka bato nakotinda bamachete. Papa, Angola mpe kuluna ezalaka? Mpe tomoni na bamachete. Papa, ebongo sikoyo wana Fally, wana Fally moto asali. Komba Paolo Pitulu ezobima na komba Fally. Jour kaka baannonsaki ke concert ya Ferre Gola eza annulé, mbala moko tomoni photo ya Fally na photo na Paolo Pitulu. Papa, botika miziki. So bomoni esimbi te, boluka te ke bokosela motu awa aza na moto, bokosele makambo. Moyembi atika, akoki te. Ebongo pourquoi koaccuser motu ayebi eloko te? Oza handicapé bongo. Ah, oui? Papa, ozo accuser Fally. Oza handicapé bongo. Oh, ngai bongo eza ya makolo eza mabe. Ya mabe te ngai handicapé makolo. Mais ntango bozo accuser Aigle masa na nga, mon ami de l'école. Ngai obetelo maboko. Oh, azo accuser, soki accuser Fally. Aza handicapé mutu. Oh, mopanzi oyo nyonso baka babongo handicapé. Papa, baza ba personne vivant avec handicap ya bongo ya cerveau mental. Mais mutu oyo na mboka oyo. Est-ce que yo monaki Fally kuna na Angola? Mais atindi bato na Ferre Gola. Oh, atindi banani bomonaki ndenge atinda bato. Oh, botika mutu ya bato, mais doucement mais ouais mon frère. Oh là là. Merci beaucoup, mais on est en train de petit à petit, on est en train d'acheminer vers la fin de notre émission. Comprenez que, très chers amis, tous vraiment dans balabala, en plein public, vraiment, toloba, tosolola, vraiment, Maître Paye, ma programme ya Fally, éviter, tomoni, oui, nous, ndenge na toloba, on reconnaît, tokoma na biso déjà na suka, na éviter déjà réalisateur. Donc vraiment, tokoma na biso na suka, mais Maître Paye, so opasser un message na bato oyo balingaka l'artiste Fally Ipupa, oyebisa bango makambo tout ya mabe ezotangama na komba Fally. Alors bamasa na ngai, bapapa na ngai, bamama na ngai, bandeko ba ngai nyonso tu ya bawarrior, naosenga na bino bozala branché toujours kaka ndenge tozalaka, tozala kaka mayele na biso, mitu na biso oyo efonctionnaka bien, efonctionne kaka na ndenge na biso, ndenge toza na bawa, ndenge toza bawarrior. Tolanda biyokayoka te, bilandalanda te. Olanda soki bango balobi boye mpo na Aigle, etali bango, baza bapersone vivant avec handicap ya mental, baa bahandicap ya mitu, baa bahandicap ya mitu. Ngai aza ya makolo, oyelaka mabe na nini? Baoya mobondo na nini? Oh, mais ntango bino boolanda oyo ya ngai, naobenga oyo nani? Handicap mental, mpo ngai na handicap ya makolo, na makolo te, me naobule. Mais boni bozokotisa nga Aigle na babétise oyo, makambo ko baya mike ayebi te. Aigle evolue, aza deya likolo, aotala tonga boye, ye aza likolo me amona tonga na se. Talaka Aigle sikoyo akekota babiloko ya mike mike. Bamasa na nga bawarrior, apesi bino bambote ebele ebele. Antuka tozala branche kaka na kiwarrior na biso, tozela kaka bamasolo ya bi ezali, tozokoba kaka mosala ezopesama, mosala ezopesama na yango nabosani te. Dada Mugosi yanga ekomi Gotie Bilele, bambote na yo ebele ebele. Ok, tozala na ye, tokozala na bango, tokozala na bango. Aigle aza na opose te, Aigle aotambola tambola kala mingi te, na ozala kuna na France. Bon, ye nde aoyebela, ye nde aoyebela mo te. Bon, nga mpena makambo nde moya kokota yango eza te, moya kokota yango eza te, mpo nalinga osantire na nga mpena bato mosusu te. Ozala wario, ozala wario te, nalinga osantire na nga bato mosusu so makila na nga esimbi na yo te. Nalobi na bato mosusu, natangi nkombo na te, natangi nkombo na ye te. Nabi na bato mosusu so makila nanga esimbi te, jamais esimba mpe te. Donc baoyo esimbaka nde nasololaka na bango. Asolola ye netake bato, take bato bayebani basololaka. Mais ntango yo okomi mopanzi mosusu. Voilà un message, mais bato babi ke bato tu babi na kokotila so abi na bilima, mais tomoni Maître Paye te place abini bilima. Maître Paye, tomoni ete place abini bilima. Bomona yango. Mais so bineli biso. Bomona yango, faki sebeni wana ezala. Faki sebeni wana ezala. Nga na awa ya makila, bomona yango. So bilima ba nani plutôt bana poto basengai biso. Donc vraiment Prince Tukuzu asengai biso abiki so ya mi Maître Paye, yebisa abi na bilima ezali bayebi bala nsima toza na yo, bala nsima otialinga mpena ndule mpo ekendaka na ekendaka mpena na elengi mpena na ndule. Talaka ezali. Zala calme te ka place tozali. Okoya oglisse banini tout ça. Ah, ah, merci bandeko na nga bawario bawario aluka aigle wario aigle aigle masa na nga mon ami da France depuis Saint Jean Baptiste EP6 masa na nga na bisika ozali bambote ebele mosala malamu toujours na encourage oyo tokee toujours liboso nabosani te kotikela dada mundosi dada mundosi le patron silencieux mwana poto mwana kin ye aza parci par là awutaki poto aza na kati ya kin dada mundosi le patron silencieux napesi yo bambote to oyo mpe ami de l'école na ngai na saint jean toyebana kaka basystème nabosani te kotika mama marie na malweka mama marie mama nana oyo asalaka ngai nalia oyo asalaka ngai nalia na bana na ngai bana na ngai baimpoli mama nana yo osalaka mpo badame bien bazala bonne santé damazi na yo mpena mama nana na malweka na yo oyebisa bandali mpena malweka mobimba mama nana moto ayambanga napesi bana malweka bambote ebele ebele botikala malamu bozala malamu nazoya komona bino mpe natiki mpe bapeti na nga les enfoirés couloir les enfoirés natiki bino nyonso tout bapeti na nga bozala calme bon natiki voilà, mama bana na ngai iget handicapine mpe bana na ngai moïse manasse ester mima ntimba bwaki napesi bana na ngai nyonso bambote papa aza koya nabosani mpe te christelle christelle voisine na ngai natiki yo bambote ebele kitokos. Merci, là c'était Maître Faye pour le compte de l'artiste Fally Ipupa. Donc Boyoki vraiment il s'est exprimé à cœur ouvert, vraiment solo Linabino. Très cher ami, tokomi na biso déjà na suka. Donc vraiment nakozala mpena molai te. Quant à moi déjà, donc nasengi bino kaka donc bo s'abonner, bo partager, esala biso vraiment bien ba commentaire na bino. Donc déjà restez scotché, cimenté toujours la chaîne na bino M Télévision. Donc je vous dis au revoir. Bye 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 bye.